Voilà. La grande oméga est là. Elle est là. Elle est là. Aïe. Aïe. Aïe, commis. Maman, na balande la grande oméga TV, ma famille d'amour, mendeko d'amour, na kakomi kaba epai na bino ko talanga na ba etando ike na bino na ba ordinateur na bino yango na kakomi talaka bino ma famille d'amour, mendeko d'amour. Na moto bandaka ndenge na grande oméga zalaka soki nzamba azo prêter toujours souffle de vie au fêlé yena bino balande la grande oméga d'amour, ma famille d'amour. To banda toujours kokumisa ye oye mokeli na nyonso ye mobateli ye mopesi kimia ye mopesi vie mopesi souffle de vie azwa na ye lokumu azwa nkembo masa joli ezonga na mboka na ye le roi des rois, les lions de la tribu de Juda, la manne cachée, l'agneau immolé. Voilà. La pesi mbote na basali ya nzambe nyonso na mama Delbila, mama bergère papa la grande oméga sambelaka prophète Odon Kulenga na Irlande, mama Mireille Changala, pasteur Cheni Kibala Nakin, pasteur Raoul Matadi Abraham Nakin, mama Sylvie Mapata, mama ya exaucé Nagadi, mama pasteur la tante Gisèle Fongo, maman Soki Fouane Enga, maman chérie, maman d'amour. Bambote belé, bipai, bozali bino nyonso. Voilà. Mbote na balanda la grande oméga TV nyonso, ma famille d'amour, mendeko d'amour. Bambote belé, bipai, bozali partout dans le monde. Bo s'abonner massivement dans la grande oméga TV. Bandeko bazwa sika, au s'abonner, ok na cloche. Au fini ten donc la muta au finalisu au mona tout ekobima au fini sur tout wana au mona cloche à notification ekobima au fini au banda koyamba na bloc à la grande oméga na tendresse nyonso na facilité nyonso na bopete nyonso. Voilà. Mama elelo to bloquer. On n'est pas des hypocrites. On n'est pas des gentils. On n'est pas des doubles langages. Non, non. Double langage. Ah, bloqué. Copia mutute. Bloqué. Ting. Ting. Bloqué. Copia mutute. Ting. Akando mega emo mobeti mbonda. Emo mobeti sente. Emo mobeti nyos, emo moyembi. Ozonga nde bozuana. Boloke. Chérie nanga kopia mutute. Itala se oboloke yango. Mama. Toki yango ya gu. Ça la be moko, hein. Voilà. Lelo toeli likambo nini internet esali mpenza einda nko bato baluka matière bato mpenza matière ya bien somo mbote na esti tendance estamwimpa lumière baboya biso te mbote na Yarita Boboto Rit, ma provocatrice, baboya bisote. Mbote na Jean-Félix Bassassan dans tel 4x4 bagages. Fondé, bambote belé na yo. Mbote na association des femmes comédiennes de la diaspora capable même morale.
na pesi bino bambote ebele bino nyonso fifi. Voilà. Boloke eri nanga kopia motu te asimba pia motu te boloke komeka te boloke kopia motu te komeka te. Maman, et ça l'a bien. Boloke. Fallait à ça les biso bien. Kopia mutu te na zolo bana yo. Boloke. C'est que ça l'a bien. C'est quand on a façon nyonso na bandenge belé. Na seki taka na boloke o kopia mutu tete boloke. Komekate. Voilà. Bon. Moi, ça l'a bien. Bouger bongo. Ça l'a bien. Voilà. Du solo, le to kobeta sur makambo ipanza na internet. Makambo ya luambo ya ba comédien. Jennifer luambo na biso. Oya koboya wasala mokili na ye. Aza luambo ba comédien. Na mwasi na elbini ya monene petite sœur. Yo to solango. Bandeko Constance no soto kumisa nzambe. Kandenge na lobaka. Tozwa ngo teke likambo ekwei ole to luka solution ekomi ya kofinga to komisa ngo benjir. Et qu'est-ce qui prouve que eloko esalemi eza vrai? Qu'est-ce qui prouve? Même si c'est vrai, pourquoi kofinga? Pourquoi? Est-ce que ça a un sens? Quel est le seul qui a ezala faux ou vrai, il faut que finga. Mine na biso ba congolais pona nini tozo ko évoluer na makambo ya bien te. Tozo kende kaka na makambo o ezanga mutu na makolo bande ko na ngai. Mboka ngo tozo luka Kongo ebonga. Bino bokanisi kaka mokonza mboka muta ko bongisa ngo. Biso meko pe to ko bongisa ngo pe na mentalité na biso. Na savoir vivre na biso dans la société. Biso moko. Ezana likambo so quoi au monde que comme moi ça me bat les couilles. Pourquoi? À quoi bon il y a pour les canaux internet au finga? Est-ce que ça a sens? Parce que c'est likambo moi ça me bat. O eleki na katanda kwa libala ndenge na lobaka za moi ça me bat mutayi bya mona bana. Soki biminde biso moko bato bimisa rango. Bon ndenge bozo finga. Of po fingi mobali po fingi mwasi. Est-ce que vous avez dit que les Camerounais sont les milliers? Est-ce que les Camerounais sont les milliers? C'est à solo à l'okuta. Même si vous avez la bonne est pas bimisito, l'ambo est pas bimisi. Avant à finga, avant qu'on ne n'importe quoi bandeko, il faut qu'on vérifie, il faut qu'on ait une source. Aucune source tout ni les Camerounais des alistimandés. Bon bimisi yango bo lobby au beaucoup qu'on le mais sans qu'on finga. Ce que je sais, tu peux conseil. Eh ben, pourquoi il faut que tu finga? Est-ce qu'ils sont obligés que tu finga bango? Est-ce qu'ils sont obligés de finga l'ambo, de finga la brille? Ce que j'ai les cambres, ça les met à bango, ça va t'aller bossoter. Que ma campagne, ça les met dans beaucoup, et ça les maranango. Le coup là, biso tout ça va comédien,
likambo soki ekwei tobimisa yango na réseaux sociaux alelakisi ke topesi bino opportunité ya kofinga. Mais non bandeko, mais non, to changer. Bandeko na ngai bacongolais bacongolaise tomeka kosala effort ya kochanger, tolongwa na bafutilité, tolongwa na babanalité, tolongwa na bainjire ezanga motu na makolo. Okomona pe likambo moko boye omoni eza likambo moko ya grave boluki bopesa conseil sans bainjire na kati esala nini? Mpona nini biso mpo totalema bavideo mpo etalema ifu totya bozoba, ifu totyaka bainjire na kati? Eske eza na sens? Likambo mwasi na mobali bapesaka conseil, likambo mwasi na mobali bafingaka te. Sikondeli tozofinga boye soki eza base tosala nini? Bo soki tozofinga boye soki eza réel, eza réel, eza likambo eza solo ko esalemi, ale tokontinue so kofinga to tokopesa conseil te. Franchement tolingani te, tolingani te vraiment. Tolingani te, eza malamu mingi te bandeko na ngai. Toluka tomeka kochanger biso bacongolais, tosala effort ya kochanger bamentalité na biso toza nango vraiment na soni bandeko. Pourquoi tokolinga kaka torekilaka totikala na esika moko oyo eza vraiment na litomba te? Pourquoi? Pourquoi? Soki mbebe eza na kati ya bandeko mibale toluka soki tokoluka solution, toluka soki tokopesa conseil bapesaka kaka balemba kopesa conseil te. Balemba kopesa conseil te ya koloba ke o tolebi parce que bobengi nga trop, bato babenga ebele. Ma famille d'amour me ndeko d'amour, la grande omega, makambo mpenza tozomona eske eza solo to eza lokuta? Lobela biso na toyeba soki eza solo to lokuta. Yango nazobisa bino ma famille d'amour me ndeko d'amour epa la grande omega, chez la grande omega bakazokutela baza te, batraidora baza te, baprofitera baza te. Awa bolingo ya solo ezali awa. Pardon, pardon, akomikitisa humiliation eza chez la grande omega TV. Dialogue ezo exister na kati ya la grande omega TV. Ndenge bobenga nga bandeko d'amour bopesi nga confiance, bosali bie bobengi ngai ba oya koloba balobi na bango basiliki basepeli te. C'est bon bien, mais il faut koyeba eske makambo yango eza bongo, eza fuma ya solo ke bakabwani to baza kaka to eza eloko moko esalami so mbutu ekoti na kati ya libala yango esengi bongo. Ezalaka nango bambutu ezalaka nango na mabala tovandi bambutu ezali. Okomona po bimino po kei osiliki ezalaka nango. Tamosusu des fois po oswali boye tamosusu po tofilimaka pe te. Wana lokola eza bafilme yango boyebi soki bafilmaki te bolinga boyeba yango te. Mais yango te ezala to epesa biso opportunité ya koloba n'importe quoi sur bandeko. Non. Conseil eleki trop, conseil eleki mingi. Conseil eleki mingi na bandeko topesa bango conseil. Batika kosala bongo soki eza vraiment ya solo. Soki eza vraiment ya solo. La Brune azali femme capable. Aza na kati association de femmes comédiennes de la diaspora capable mais morale. Bipapi nga naza présidente. Tolongola benjir s'il vous plaît bandeko na ngai ba congolais. Tolongola benjir toyeba ndenge nini tokoki soki tozwi likambo totia yango na mesa tosali analyse. Sans benjir na kati ekosala nini? Donc pour kaka video etalema il faut totia kaka benjir. Biso ba congolais tolingaka kaka botie makambo ezanga moto na makolo po video etalema po kotia kaka ba vie. Eza malamu mingi te. Eza malamu mingi te en tout cas bandeko na ngai conseil na pesi biso nyonso. En tout cas tolongola benjir na kati ya ba makambo oyo. Luambo na El Bueno bazala bana.
baza na bana na bango likambo ya na buto ya na moi bana bazali soki ezaki ya solo eza bokabwani upa nzambe ye moko ayebi na bango mibale bato bayebi yango biso toza na biso batelespectateur toza na biso batelespectateur toza kotalaka bo lokola ndako ezokozika toza batelespectateur ya kofinga te ya kokondane que ça soit moi que ce soit mobali te ya kopesa conseil na katikati ke soki likambo eza ndenge wana ntuka baluka solution baluka bayokana si réellement soki ezake eza bongo topesa conseil bayokana bandeko na biso olio tosepela tobeta maboko ke bakabwana bongo soki bakabwani tokobénéficie nini soki bakabwani na kati place bana bazali tobénéficie nini tobénéficie eloko te tobénéficie na biso eloko te bandeko eza likambo kopesa kaka conseil na bango mibale nalobaki bolingo eza mystique eza terrain moko eza glissant bakota yango pamba te bakota yango tanga te okotaka botikali na soni bolingo eza mystique eza eloko eza na kati ya motema eza na kati ya motema po olongola yango ifo motu wana monde alongola yango neti la tando mbega alongolaka kote ya motu te boloke kitana boloke yango ya likambo ezala na motema po olongola yango eza facile te ya bolingo mwasi na mobali boboti bana mwasi na mobali boboti bana bana baza na kati bolingo ekufaka ndenge wana mbala moko na facilité te bokeba bosala attention bandeko botika na soni bosimba touche nga nazosuete yango te nalingi malere wana te mais soki esengi ke bango mibale bakabwana en tout cas to arrêter babétise lwambo aza mokolo elwin mpe aza mokolo baza babikolo elwin aza mokolo lwambo mpe aza mokolo soki vraimen esengi ke bakabwana bango moko bayebi eloko nini oyo ekopuse bango mpo bakabwana mais biso nde totika kofinga parce que toyebi te eloko nini esalemi wana na kati na bango mibale toyebi te eske makambo yango eza vrai eske makambo yango eza bese eske makambo yango bango mibale balingi ke ezala ndenge wana tosala attention na bolingo ya bato tokotaka bikotela mwanza te tokotelaka ntianga te tofingaka mpe na makambo ezanga motu na makolo te to bando fingaka na biso kaka ndenge wana soki bato bakabwani ye tofingi bango soki bato bakabwani ye tofingi bango nzambe na peuple congolais atuka asuka toasuka biso toasuka toasuka napesi mbote na ya Emily Kimpiama ya chérie na Londres Manboui napesi mbote na Caroline Mosinga Samusu
ma grande sœur chérie, Bambo Tebeli, ma caro Mufinga, ya Climatine Kialobo, ya Antenne, Marie-Jeanne Mbongo Paz, Adacho, moi c'est à Papi Pichel, na Sergi Léo, Bambo Tebeli, Adacho, Lili, Mpangi. Voilà, bandeko, tosala keba na bolingo bato, tosala keba bolingo bato, bolingo ezala compliqué, bolingo eza très compliqué. Bomoni bato bakabwa, bomoni likambo kaka boye kaka po tozwa soki boba matière, ale tozwi matière tobandi kotyerere yango na ndenge na biso. To tirer un peu la ndinga bête la ndinga benchir vraiment ya solo pe abandeko ya solo wana penza baza bandeko na biso baza ba artiste ya mboka ti pona nini to pesaka ba artiste na biso respecté pourquoi basala biso nini est-ce que Bazan a droit qu'on mérite respecter? Vraiment. Vous votez numéro 17, bana candidat à la Kandomeka. Ma famille d'amour, mes dépôts d'amour. Vous votez numéro 17, Prince Babiandonga. Prince Babiandonga, numéro 17. La Kandomeka, ça sala, ça tindaki, na ba petit frère Naël. Bon, c'est ma camoufle sur top. On va voter. Moi, n'a mon respect. Ba respect belé, éducation lenda. Éducation pesée, vanda pesa. Tu peux ça chance. Tu peux ça chance. Manik de John. Côté kuna pesa sala musalobi. Baye baka mama malamu éducation à bana. L'éducation, ceux qui sont bien éduqués. Ah non. C'est qu'on a une bonne mère. Voilà. Bandeko, totika kofinga, ils ont un sens de. Ceux qui ba kabwani na bango, qu'est-ce que ça fait? Et l'autre sko nini, obiso to kofinga la bango. Soki ya solo peza ke bakabwani soko biso tozofingela bango nini tokofingela la brune nini pe tokofingela jani nini est-ce que batu bakabwani fuka bofinga bango eza na sens te il y a un sens mon côté ceux qui vont moniquer ils ont marché ndé na lobaki na vidéo na nga liboso oye lekaki wana ceux qui vont ba baleki ils ont marché te babike bon ils ont marché te tant ba solo like non to kabwana bon to kofinga bango pourquoi ceux qui to lingi ba kabwana te to pesa bango conseil ba vanda ensemble ba boko la bana bongo pona nto kolinga ka kofinga bandeko eza mawa ermo esala asoni esala pasi ermo kwa esala pasi totika makambo bandeko eza kitoko te eza vraiment kitoko te nzamba lingi bongo te totika Omédias, ma copine de longue date. Donc, nous relions tabac chez Miradjou, na Melin. 2 minutes na gare à Melin, au commun na restaurant Miradjou. Maman Loboko Angouya, Loboko d'or. Yena makusa, black tea, tabaki toko, pondu, chunga. Biloko nyonso na talo malamu biloko nyonso
kitoko chez Miraju na Melin 2 minutes na gare okomi chez Miraju udia kosabalala o nyonso olingi kolia osepeli kolia voilà soki la carte mbeka yebi soki bokende kuna seke mamba malongi ezali ya loba pamba te ya loba pe likambo ndenge ezali oke kuna okoti mpe na Miraju nde okumbisa obiki en tout cas la carte mbeka azalaki na raison ndeko d'amour akosaka te chez Miraju ntunga ya pamba osentir déjà que mamba malongi ezali voilà eloko na linga naloba moke na bandeko na nga yango wana totika kofinga soki tomoni sujet moko ebimi tobandi kofinga lokwa bachakuka abungu bapamba te kitoko te totika kofinga esengaka conseil esika likambo ezali Marie Misambo défunte Marie Misambo que son âme repose en paix ayemba nzembo ke solution na esika problème ezali solution eyaka et pourquoi parce que tout le monde problème en ndenge wana toluka pe solution pour te résoudre yango pourquoi pas pourquoi tolikaka na benjir eza vraiment kitoko te en tout cas ya moke na linga naloba mpona bandeko na nga yango wana napesi lwambo ya bacomédie bambote ebele place azali Elbine ya monene mama ya bana bambote ebele mère ya Palestine bambote ebele nzambe aza en contrôle voilà